koya mukili na senga te bachanga kocha erreur mosala nzambe talinga te na ko dévier ko so na boyi mosala nzambe koyoka ne pas dire na kim église na peut-être ça comprendre po erreur mosala nzambe betanga dibakuta lokola ya pengwi nga pena tika ko sambela po mosala nzambe pe apengwi est-ce que mukola suka na lola pasteur ba docteur simba mona maboko lokola bela mika ko tse bangolo la kotuna ba anje na 20 bozo 12 jamais les fabricants Kyrios Jarati Monsieur de Trop Adoros Congo TV abonnez-vous massivement tala mosala nzambe apengwa te yangani na sur son frère les fabricants Kyrios Jarati Monsieur de Trop Adoros Congo TV abonnez-vous massivement mutu mtazana terako akonzaka okay nazanga tino me nazana mwasi kolela kanga na piaka nanga kuta lela lokuta nanga momi nanga so na kose na tongo te na butu malala bien ay ba kemba zo ko sanga na kanga libela les fabricants Kyrios Jarati Monsieur de Trop Adoros Congo TV abonnez-vous massivement surtout tozabikela mwanzambe nzamba pona n'importe qui te oyo ko zana mukilinga mna bisa première église zaba verset première église motema na opeso conseil les fabricants Kyrios Jarati Monsieur de Trop Adoros Congo TV abonnez-vous massivement koboya église ité pona mabe ya mosali nzambe nde pesi bato bele ba yebite kotinda mana musala nzambe eza nzambe moko na bandimi na ye yambalo yo yaka na bible les fabricants Kyrios Jarati Monsieur de Trop Adoros Congo TV, abonnez-vous massivement, parole du maître. Adoros Congo TV ne tombera jamais, c'est pour des informations exceptionnelles. Parole de Kyrios Jarati de Trop. Bon, mon attention. Simba, attention. Attention. Mon Dieu, non, comme ça, tu n'as pas besoin de ça. Adoros Congo TV, votre chaîne. Adoros Congo TV, la chaîne des informations. Yeba sabona kaka baloba on sait jamais. Bakemba eba bien. Adorons et adoros. Non, on adorons l'éternel. Adoros Congo TV baloba on sait jamais. Ba sabona ka ba ma copine, ba tonton e. Ya ceux qui s'abonnent dans tout moi ça va tous s'abonner pe na Adoros Congo télévision. Pour ba sabona kaka. Bakemba moi ça lo ba mingi no José na bota baba. Babi abonnez parce que bon tout monde en a. Oyaki olobaki moni nada te na Adoros Congo nazalaki baloba kaka nada ba fanatique nyonso ya vie de loin oyo nyonso balingaka vie de loin biso nyonso tolanda Adoros Congo TV Adoros Congo TV nde makambo ba gag ba film nyonso bokuluka ya kosekisa to mona yango na kati ya Adoros Congo Télévision Adoros Congo Télévision c'est très amusant hein? Moupé pasika Ayona Adoros Congo TV, Adoros Congo TV, babito s'abonner massivement. Adoros Congo TV na yembela, Adoros Congo TV na yembela, yo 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 yo. TV na yembela, yo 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 yo. Adoros Congo TV na yembela, yo. Kenga malofe kaungo ya, kenga malofe kaungali anja natambola sankale son, mbezi de tabeli bodo. Vedi voto s'abonner massivement awa okojonga lienda lisovote bosonya bolingola misisamba pana lwende nyamaza masira kasomo te mota masokana likinja awa ba émission ya solo bagaga ya solo ba tetre so filme ya solo awa kaka abonnez-vous sur Adoros TV. Juste vous stimuler aussi à Bogoté chaîne Adoros Congo TV. Adoros Congo TV, votre chaîne. Adoros Congo TV, la chaîne des informations. Mbote na bino tout, mbote na bino ba cher internaute, mbote na bino balandia Adoros Congo Télévision, mbote na bino na kati ya monde des stars, mbote na bino tout bozo landangai. Merci beaucoup à Titani la Christelle, ma patronne gentille, ma patronne chérie. Merci beaucoup à toi depuis Paris. En tout cas, bozo l'émission Oyo Adoros Congo Télévision na kati ya monde des stars. Merci beaucoup na bino tout bozo branché lelo ngai tete ntoto la célèbre
célèbre na ye na solo na pasteur John cher internaute na bino to betana ma solo justement ndenge mukile ko kende ndenge ba pasteur ba ko kende ndenge pauvreté koti na mboka ndenge ba fille internet ba ko kende to solo na bango to mo benga ba fille internet mais normalement eza musala qui journaliste to ke nango bongo to memango bongo en tout cas to betana ma solo cher internaute to solo na yango na bino no na ya awa tongo bomoninga na ye boye to ko solo na ye to solo na ye par rapport que tant que pasteur ya to benga ka mingi lité ya pété après ça biso maté ya na pété o ya ko joa azui o pe ko joa te wana ka ye mais azwa merci beaucoup na bino tout bozo landra merci beaucoup na ma caméra Jonathan Chipamba merci beaucoup na machine to bona bongo Eria Dolinar merci beaucoup à toi to solo la bongo na pasteur dité ya pété pasteur John to zana awa to zo fanda na ye cher internaute to solo na ye Jonathan Chipamba ndenge ka filma ki ngai makamango ya ngoyo merci beaucoup à toi merci beaucoup à Jonathan Chipamba na ma caméra ça la bien merci beaucoup pasteur John yeyo to zana ye to solo na ye to betani ma solo on a mingi on a utako yebisa biso par rapport au fait par rapport il y a pasteur ya mboka na biso allure pasteur mboka na biso ba okenango en tant que pasteur parce que ye mingi to benga ka elité ya pété ya lingaka na ko simba pena ba bible eta kotaka na ba kat abimisaka ba français misu ba comprendre te mais ya pe c'est la rango mutu nyonso a comprendre place tout ozali oyeba ke loko ba peki singe za boyi en tout cas toujours solo ane mingi na lo ba mingi te parce que toza déjà na ye mbote mbote mon frère boni santé base kuna Dieu fait grâce donc c'est pas simbarate donc santé maman on peut se conseiller mo tanti nanga oyebi zanga tout santé ça non esengo ozana kimia partout si vous avez santé beaucoup bien à décevoir yo jamais quelque soit échec qui va te monter na miss mais na souka ba ba kanisa ki ba leki yo ba ko pesa ka raison pour yo na santé boyo kana ki afa makamunyos tangu santé azana yo olia to la musona tongo malamu si vous avez santé to zangi mbongo ko to tambola ta ba cholimi na tongo ba muna ka mutango azakaka na te so comprendre si vous avez santé ko kama ti ko koma mpakozo tout ne pas to abongate anuni ndenge nini pour yo na santé boyo kana ki dès le début. Mais ce qui est santé boyokanité, au pèse confiance na nyoso mukilo kuti mo santé négligé. Tango comme na bisengo ko vivre la santé soit traire yo. Lokolo ko peraka na ngate ngape na zana posa na yo te. Okama mutazana bomengo nyoso makoti mabele avant. O balie te. Po na santé bayokana ki malamu te. Yango ti ba yo moninga na pesa mi confiance na santé. Avant bimana luka mbongo na tela na santé Seigneur. Tina komi tongo merci. Po na zamu tabiyoma. Combien baba kaniselanga mabe bazo kufa nga kutu mtu naza na bayoma naza yo moni soko komi le no peso conseil pesa batuke so confiance mais linga mutu apesi yo pema nzambe ndekolo yo simba te ngana nzambe tokotala so na bito kotala zelanga na suka afana kota na cercueil ndo pesinga ba critère na yo soki te tika nzela ko bonga batayango lokwa latite eyaka lokwa mavwanga o batela bango lati to mona biso ba to ba brigadier ba do ba challenger donc na yabi yaya nde ba kanisa nga ba kanisa te papa ku tabotanga na mama na zelo ngina bango mais onyo so balobana nga na tosa te na te so comprendre na yaka kwata chola c'est comme un objectif comme ça tu tozwa na kanti yango na base. OK, vraiment merci beaucoup en tout cas pasteur tobeta moi li solo ya ba pasteur amboka na biso en tant que pasteur a liro ba pasteur a minene to yebela bango kala ndenge ba OK ba ndaki ko kenango a lire ya lelo ba pasteur ndenge ba zo kenango réaction to okoko lo banini par rapport à ça. Omoni problème na lo ba isa boy. Omoni to comme na 21e siècle. Mikolo tutoza nazo peso conseil moko Nzambe azaka kandenga sala ndenga zati lelo mais makamusu peut changer à cette époque inattend match o ebeta makane bande la première mi-temps ezaka différent na match comme pembe na kosila o équipe nyoso mi balé so ba bandi ne bande la match moko azaka na posa gagner azo kimia pas comme à l'aise na terrain o ya polaka atika kate quelques heures pour la force kaka zongza ti match kosila im tormer la pe mamingi posa na souci égaliser ba. N'était pas comprendre. Mais au hasard mené, ce qu'on a gagné des babies belé, tant que comme on a deuxième mi-temps, comme on a négocié na balle pour déjà, à comme une assurance que n'a gagné. Les loyaux,
on appelle cet exemple le baka pour na timing ya vie si ko to kota na koto elobi na ngawana maman na opesa conseil moko toye mukili nzambe nde témoin basali ya nzambe oyo yebi nzambe nitabenga bango nyonso niveau ezokomelela nayebi te oyo amoni ke betie libaku akota na karo wana te so na biko kota na karo te zanini koboya église te pona mabe ya mosali ya nzambe nde pasi bato ebele bayebi te kotinda mana musala nzambe eza nzambe moko na bandimi na ye toke exemple pete omoi na ntango akala eza na mosala nzambe moko nzambe atindaki abala ndumba landanga bien so taye na bible eza ntango akendaki kobala ndumba sikoyo ntango bato bayebaki sikoyo mosala nzambe asolo mabali ndumba danger ezalaki ndenge nini me na puye te tokende kana badage kote mosusu mosala nzambe mosusu soko otali gafa sala mama kobetso libaku mutu lokola David o nzambe alobi aza mutu aza lokola donc camarade nanga David na comportement mais David abomisa mobali ya bato oyebi iri akufa azwaka mwasi na yepa zako sukola mais yazaki na basi combien o akezo mwasi ya mutu abatu kutu soda ya suka landanga bien abima na mwasi wana mwasa na zuizemi ndanga ko bare pona likamana sali sonia moni moye ezate ache mobali ba piège simbita tindi mobali na guerre biba che place liboso akufa po likamone kenema mai mo mbala batu pasa nini akufa landanga bien sikoyo mwasi ona patikala na David lo babota pe mwana o babengi kombo Salomo omoni Salomo ndenge maele na azoka wapi koma mwana ye na nzela ya kindumba oyo mobali ne babotola ye na mutu mususu me mwana na bimi oyo alingami na David asali makamu minene koleka mwasi oyo David kuto achaka mitema bala ba kontaye na te so comprendre kaka ona olobisa ba périmètre ya mabe mususu ko betsa ngana mabaku mais c'est le plan nzambe totika ndenge zokende mais to appuyer te yo suka kana karo ke likambo ko betsinga libaku na salela te mais ko kota na pesha makambo na te eza lokola yo za mwasi nanga tozo bunda na ndako na beti lituto vimbi na bala yo te tank to tozana ndako moko bande ko no bakoya bakoka pasi posa ndeko na bango mais yo lokola mwasi nanga okokima ngapte po lituto bimio na te so comprendre tango osaka na te bokene ka turonga no kanga bisaka na oyanga ngamoko bokene nga te ngamona Holanda bino sima tango ozan lituto tkali simanga na banika sheri na ngomo lituto ezaki paraza tala bolingo ndenge lekanga bona bo yo moko kanyima yanga kote na koya sute ya zoba na zo peso ba conseil moko ya facile ko koma na point so tozozala mama basala nzambe bazabatu babengama na nzambe c'est le onction et pako babenga bango dafe ko kuta bango basala yo zala naka lokola neti motali zala lokola supporter azota la match équipe gagner a sepeli équipe poli azongi na souci mais akolonga ka mutu équipe te ngam na zebi sa olelo nga soki nzamba la tinga révélation musela nzambe tel te kaza mabe na kotikela ko ina ite quelque soit erreur on a zebi souffrir na ba devant télé mama nazaka na danger ko banga makamba basali ya nzambe as tango na sambela kapete nazaka ko banga makamba basali ya nzambe na musika po na yebite ko taza o kantegisa munene makasi nde nzamba zakuna or zo kantya yango nzoka nde tantote o ko mon église moko mandala la deux personnes ba yaka passer moko lipape si la bible nekute katana esanga kota Matthieu etikala kota likina Jean o zo kantya ko faut passer nzoka nde passer nzamba zo tshela motema ye na ebite so zo comprendre siko nezo pesa ba périmètre nani azaya solo nani azaya lokuta est-ce que kokende église ko sala prière à munene batu ba mona ke muta asambela kavala la vabi mana tonga priaka ndeko tambola mwana mundenge nzamba sengi jamais muto akanga ba verset bible belé yene na nzamba za ba partenaire akota lola na kicha mutaliboso jamais frère gis motema okomona ngana lala ka nye na bimaka nye muto priaka tendeni seka tambola kama mabe nzoka comportement na moi malamu que muto saka prière à munene batu bazo banga menzo na moi mutuma mabe est-ce que nzambe pasa na mutu foza ka mutu bomengo bambongo bilamba nzamba lingiye non mutu musomo ni tazo wazanga tina njoka nde nzambe pa lingiye makasi ko likamuta sana bomengo bopese valeur so ko comprendre makamna walo bopesa nga temps ke bato comme na période moko nyose ningisa ote za na position perso za ko ya mukili na senga te bachanga ko cha erreur mosala nzambe talinga te na ko devier ko so na boyi mosala nzambe ko yoka ene pas dike na kimi église na bité so comprendre po erreur mosala nzambe betanga libakuta lokola ya pengwi nga pena tika ko sambela po mosala nzambe pe a pengwi est-ce que mukola suka na lola pasteur bato terre aussi ba mona maboko lokola ba mika ko tse bango lola ko tuna ba angene aka na 20 bozo 12 jamais so yoko sa kuna lola mutu na kwa na ye même pasteur terre ki yo pe ko tema na bar sa samba po batu mingi baso comprendre te
Maman na opesa conseil gratuit. Première église yo. Kolenga attaque okutana na mukilité. Ba difficulté avion nga na zokuta nango esimbe simbate ngana nzambe nanga. OK. Talanga pesa nga conseil mais ko kota na vie privée makam na zokuta nango te. Na te so comprendre. Po biyo mananga sana kinelo yango kokoka te. Makambu na yo moko zo sala nano esimbi te motiki yo na katikati mando tala ya bani ya baninga. Nana pesa yo siffle match bako futa yo te. Na bité so comprendre. Périmètre, difficulté à venir se comme là batu basenga ngona kanaité. So comprendre nga. Ouais batu musu sa robetelo makamba kuta na koto chola. To ya ba manka. Na koma mobimbaka par la grâce. Kokola na ngesa ko ya binote. Yo lia fufa tata na mamo kola mbangu. Nga ba defisa nga ko defisa. Nga moko kolonga ka mutu. Loboko tata mwes. Oh mama leki. Oh yaya. Lokia tu bana quartier. Na bima bibamba na kacha mutu moko. Na te so comprendre. Parce que muta kola na technique de guerre modèle la borupitala. So comprendre nga oza challenge base retourner. Ba tu nyonso mo na fi bazo seka ba na fa normalité. Vraiment. Yo mo na pesa conseil. Bundela 100 francs oyo ko bimise sengwali pendant na poko na bana ba pesa raison. Tika ko kota makambo elekio kilo po makambo to mu kilo ko kisango nyonso te. Kolo mukila ya akoka batu nyonso te mais yemta sala ba bango. Tango yeso ya kabikisa batu nyonso. Tana tanga choisi tanga akufa ka kenda ebela bakoka batika batambola bazaka te ti. Na bide so comprendre. Est-ce que ba faire de nyonso na tango yeso ba mona? O bazaka motema munene balanda ba mona. Est-ce que tango yeso bo pitele zakate? Akota kuna bikisa bango nyonso posa mosala nzambe utalola inde mona nzambe. O balanda qui a pesa confesse na peso to imiter likamukolo mukila sala ba te mingi lelo bo koti sinzambe na ranking na ba ta partir ko tia na bino batindi bino te bo koti na poche privée oye mo pa ndaka batu babilane bande na ko mbetro ko boka makolo pro la sika o la no malamu po o gagner confiance ya ba na bango tango ko mesa mo bakile bango mako e bele ba message na bible ba message na nzambe ba ko sa ba séminaire nzambe atindi bango te zo beta ba na nzambe mabaku ba so ba séminaire etinda mité ya on a zo pesa conseil botika mateya oya kokabola ka bandimi na pesa nzamba tindi bino te o ndenge bango bazabo lokwa la taka lipapa mokele ke mulai triko elemba se kaza na mfutema fo ba délivrer ye lokwa sana ba veste sana mutuka te nzamba yebi ye botala muto ndenge nzamba zo pambola ye kuto azaleki na bino mabongi ndenge nini fo enseignement no ebiso vrai enseignement te ya mutuke linga nzambe kota lola courage utana yo na bonga te kolo mukila binenga chelanga koma bato to kanisa bomenge ko bomba bango ba umela me bakufa ava bato to mona ki bakufa ava nde banuna foye ba schéma so comprendre stratégie na loba tala mosala nzambe apengwa te yangani na se sofre mikumba na ye ngana sa mondimi na zo sambela soki na se plaka na mateya na ye po ay bay côté ya po ay boteya mais soka pengwe talinga te mais ne pas dit que ce peut mosala nzambe apengwi na ye na kokama kaka mutu to pesa confiance na mateya pengwi ndenge nini asa pe mutu akokweya mais to juger ti na suka te Samson asala ka erreur alinga dalila selo bolingo na ba tobola ka miss tant ba tobola ka miss mboka mobimba ba cholaka ye po akufa mi est-ce que makama nzambe telema na kati po misine toboka e koma kitisu tisuka mosala nzamba ko pengwa to choli mais soka bongo na nzamba abongoli motema kaka yo na nzamba ko sa neti suka na peso conseil biso tu to sabikela mo nzambe mais nzamba pona n'importe qui te o poza na mukilinga na bisa première église nzamba verset première église motema na peso conseil soko tamboli na vérité solo na motema na ote influence et bele ba kena église ba bangisa na bango na bango pa mona ka prière mingi azana ba verset be e bele njoko ba finyo se église mutabe bisa bango ye n'était-ce que comprendre monsieur super bazana église ba serre soko tali mama na tra kitambala bebi sa mabala ba to e bele ba umela na église ba kende ki pa iteka ko bebi sa makam soko bika na ju fiancé o fiancé no sero yo sero poto délivrer zaka somo au père influence nini na kati église maman so ba la frère o beta ka sente ou bien frère so bon sa baba wa modérateur frère poto délivrer zaka mama na moyib na ibisio somo ezaki o so père influence nini ba to ba na église na père conseil ba to na ba tonga même motei ce motei ba ni ka to le lot ko ta na Matthieu liki c'est le 3 ce qui Matthieu 4 verset 1 wana babandi et alingi verset au mingi mikolo azo bwa kela nanyo yoko batwana ka église fait azo bwa ka faire kiki matongi maintenant on va te prier amoni molimo mutaliboso yale akangi banga
bino na beglise oyo bino tala nga po tindika nga bongo tala nga skeba nga kokola na nga eza challenge nakola mpo nzambe alinga mpo so natali biyoma na nga na palmarès ekokani te na age oyo fai nakufa na 14 ans tina komi tina balero seki fe nzambe aza parti pris na nga partout natambolaka balakisa nga misapi bokokoka te ata basupporter bowololi se koti ati nga titulaire na obimisa nga na terrain bokoyeba na te soso comprendre na tala naopesa conseil linga ndenge oza bebisa nyonso finga basupporter me tikela koci matoi sobika kita ata na chebi te na kosisa match est-ce que batutu babonga te banuna te banuna nyonso obongi te nde okufa va bokoyeba tokosisa mokiti suka toa na confiance ya nzambe na tanga na nga te naza na nga illettré partout bayebi ke ezoba yeyo mais courage naza nango ezangisa nga lipa te chez biso babaka yaya solo yeyo mais côté na bino naza zoba mais na ndako bazopesa nga valeur parce que nayoka bino to bango boni boyeko tala so compagne nga otimbela je yo na biso nga nalengaka te toya biso tu biyaya so na betika calcul ke na patron mobola tokuta na cimetière tout est vanité olengisa nga nani est-ce que kolia soso eza kozala santa malonga kumutolaki ndunda pam na ebisi yo lokola nalinga mwasi nanga tolaka na toko nde tokobota bana batengama na nakosi yo fo enseignement nabengami mozangi me na mokeleli te nazwaka te mpo ekokana na ya bango te me nakelaka te mpo na ndako nanga na vivaka na mwasi mpe apesa nga respect na mbonga moke bino botindaka basete me nga naza bidja ndako na mwana moto taza na $40 mais mwasi azopesa respect na babokilo tuka papa koko ça va mais budget eza moke soki na ndako ozwi tike na fufo bite mobala solo yeyo mais ndako nanga kikuku keba yo o basi retourner biso tu baparent est ce que bato bamariage na yaka tofanda bana babima nzela mibale nzela kaka biso tu batata ya bana na bapeso baperimetre omoninga naza so oyoki nga oza kopiaka vino foti te tosenga mokili te toya ndenge toya esimba te yanga nini est ce que soki oza pauvre soki oza mobolo kokota lifelo bokomango wapi tala moni basala nzambe batika baséminaire na kotiaka bato panzi likolo basala baséminaire oyo nzambe atindi bango na bano baverité mama ekoma na église oki ozokana soni ozangi offrande mabonzo eza te nde bazoloba oki na nkele or moto auti ndaku makolo abongisi 1000 francs lobi kutu nalia te nafuta tike te nakende nga makolo me lokola nayoki mateya nzambe napesa 1000 francs mais ntango ya na église ekomi tura 1000 francs yoko nde baotyola bino mikolo boye bofrandi boyaka nango yango oyo tande bozotyola bandimi mama naloba no makambo mike tala botika berero oyo lipamboli ya nzambe mosala nzambe lipamboli ya nzambe bazela yango na calcule kwa schéma te nzambe atindaka mutu mosusu okondima te nde apamboli yo botika koforce mapamboli tozobimaka na te feke napambola minzoka nde ya kimoyibi c'est la mandia mendicité omoni bato baye na bamituka ozwi baadresse na bango mpo koma kotinda bato babenga bango basala bareunion ya mofema ape na suka o boseme te sala église te ya oyo akopesa confiance na mabonza ndima oyo aboyi tika yake akende kolo mokili abengaki yo na mosala yebi ndenge kotinda bato bafuta yo est ce que ambassadeur États-Unis ata sali 20 ans na Congo ayebi lingala bakofuta na Congo bakofuta ka na États-Unis ke ba wa missionnaire soso comprendre nga okoyeba kobeta nzambe libaku mpona bandimi na ye te bapengwa te ya yo nini yo nana fo bongola motema bazelaka te comment baninga okomi presse lolo ye toboye te Jésus revient bientôt mais keba masumu bapesaka yango foti te mpo eza deja na kati erreur bongisa masumu ebima mpo borécupere moto koma ya nzambe azalaki kimia mabe na bino bozolongola masumu loko abire na marteau bokotobola na se te na te ozo comprendre oyebi masumu eza kwa makokota loso makokota loso soki esiki na nzungu balongola na balutu tokobebisa lutu bomi nzungu yaka na mai sopa tika ta 1 heure du temps omona mai elembisi makokota nyo ntango kotinda ta mwana moki abendela misapi ekoya yango nzungu etelisa banika po comprendre yeba koloba na mutu mateya tika biso ti toleka na biyoma moko ta uta lola koyamba moko akomi mosala nzambe bojijaka mabe o bato aloka basambelaka te baza ya satana nayokaka ngo trop tani bozopesa nzambe fo rankili na bato na ye est ce que mutu nde koza ya satana
batu mingi bazo pambola masoko tali o basambela raté mutabiyoma soka zimbonga kena ba drink ba kindumba menza bazo tala sekele munangana ko pimela ndenge nini zwa nyama lokola soso. Est-ce que soso kena église soso soka boti takimaka mutu mais soso soka boti mwana les cas pembe na bana saka nini est-ce que soso tonga landaka pona bana na est-ce que bana tonga bakola ba remboursera mamo bomba biso bomengo ngoyo soso pa kena église te motema ma ya kobomba bana utiwa andi makokufa pona ba na bango parce que soki soso ke libana na mawa bongo nzambo asala biso to ko sambeli to ina biso ndenge foi enseignement boye ba koteya soso comprendre makamna waloba otimbela ki ba chepsa côté maman conseil gratuit lingandengo ça et sengonange koza muke lokola fourmi n'est pas dit que lui alikinga na zamba na fourmi na zamba leka muke matita te mikele ke mulai mais na kati zamba pa konzaka terrain na ye soka boy ke balio ba ya wana baboyaka lui akoya na kane ya la litomba ba na oye terrain na biso sa osenga tango ba matela ba sio ki mate foyeba mutu mtazana terako akonzaka nazanga tino me nazana mwasi ko lela kanga na piaka nanga kuta lela lokuta nanga momi nanga so na kose na tongo te na butu mala la bien ay ba ke mbala so ko sanga me akanga ma libela sakana yo et c'est na pesa kanga lupango alors so so bibamba moto zo pe na makala et puis to lamba na makala faut to batio sur le pango balamba si matokongoli makala na bango équipe nationale voilà le bichema vite OK mais libala les où mela tala foye ba chema so bi terrain te kokwea bo sombela basi ba jeep mabana bino ekufa biso mata manka meti titulaire sakana OK yebi promesse yo tala ona biso mama so kutela mobala lingi yo zala les kolana makela batute nzamba tinir mibali musune bandoka batama vuanga tinga maka zala mbamba na suka moto ko pelokamwe to banda na pansi le komi boy ke bana place bilango moni place balona te kendo senga ba pesa ko ndamba loboko so ngele kebele ke banga gagner biso ne bele est-ce que ya lona linga mobala bani na passe ke bana mibala bato botolaka risque conseil na pesio et puis vrai mobile challenger kotala ka terrain te so ki mukili soni ba ko chola yo mitanda ba chola me ba pesa raison na mona mutabimaka na tricot na quartier ça na ba tuto quartier yende illettré zoba mutasuka nde ye afuta kana kiku kwa coin tellement betaka de coopérer à tembe jamais lata sapato di papa ba kopika comme sachet chaque jour kana sachet na siffler na muno tellement basi à quartier mona ke mbote pelaka kuna mingi ba komisa ndoi mama ko kondu ne bele tela ngandambu est-ce batali titre mobali nzunga zo pela lokume ye sakana ba titulaire et bichema vite on va attendre ba mbote ndire mta ko voyage ponzu neza kana misuni c'est to pesi mbote te tortinda sani ndenge oyeba tala on a pesa ba périmètre kana kansi on se comprend chez moi tala so zo kanga na pesa ba technique de guerre nga so kolengi mukilo ka musanga mama mutu to sana part kolenga vite zala l'aise so mono forcer simbite c'est que saison na yo te ozanze te langa so ozanze te langa bokomi na mbula yo simbate taka manga na kokoti so zo renye eza saison na bango so zambala na safu zela mbula mutu na série na est-ce que nga paka na tondole kokana mais nyo sezanga mais na munoko bagudi différent keba so za tondolo zela ba mama zemi so za paka kendo luka na école bana mike ba kosomba yo ino tu banga idi différent yebi chemin vite oyebi ya kama cela ba passe mutu to azokemba oyo leki et puis albeta kama cela passe makufa kapé te ozo zela nini yo sakana asa base retourner comment nyama lokola fourmi a oumela bongonga vraiment n'était ça se comprendre makamna lo ba so comprendre chemin jamais fourmi akola ye moko fourmi ata zanga famille akenda koluka bana batata masini mama leki baza pembeni pour les papa ndeza la paix pepele yo mutu il fait la force so za courage te au moins na mukili ngai na teka lokumu c'est kanga me na kende kopo bokoba tala zoba mais na pourquoi sachez na maboko na pesa ba chemin so ki visoni ba ko chol même ebele bozana be église bozo prier bozangi mapamboli po bebi technique te otonda na ba alléluia na kifunda motema bimisa nzoto na kopia demadi yo demadi kena mokate na église basa la prière tina soko balo ba mère aussi tukali bume tondi sa olia okoyeba
Sakana mboko ya. Ok, merci beaucoup pasteur. Bon surtout le bito ko taniti na ba journaliste to ba chroniqueur ya mboka na biso ba komi belé na ba internet réaction na yo. Misu ba remonsa ba sans tabou ba côté na hôtel ya côté même loko la pratique ya moi sina mobali. Karapo bato ya mikili to bato ya libanda batala. Bon, ezaba au moins to na période moko na koyebisa yo tantina nga. Eza biso. Tout oyo difficulté sokele qui écrit à makambo ebele. Qui fonde ce que côté ndako ezaka toujours sika. Ce que zangi entretien. Remarquez où mais misaka bakinche ko na ba pese ba koteli wa keba. Mukili difficulté le ki mutu to comme une priorité ko sala o motemeli elingi. Europexia nini nani to nani nini. Naturellement comme ba journaliste, il est la même nga. Ba journaliste misusu ba comme ko texte mitaka na bango na ba télé pourquoi na habité so ipona poto be pona na habité. Na ba journaliste misusu ça pena que oh ya comme na niveau aux journalistes était. Mais azo sala ka pa PCRS. Or qui journaliste eza métier moko soko zana ngo bato no pesa valeur lo kwa mutatanga mingi. Lelo ba journaliste soko tali ka ko mone pepele. Muso le kana TV bilo ka cheche na nga lati et comme le la prostitution il y a vitre. De botala soko coopérer tout ça. N'entendez ça comprendre. De ba faux chemin. Et puis et repesa nga mawapo webi na repesa pe fautité tala. Na jija fi moko be ndumba to na iko timbela makamba za kutana ngona famille nde na bate sala na noluka mumbongo kata bando teka na ebite so comprendre na opesa conseil kaka ndako tata ko kolesa bana te ko pesa ba condition makasi te boko taka ndako 17h bola la 20 na ngi botanga na kaye te bana ba bela kwa shoko na sa respect za risque tika bango ba yungana lokumu kake na zakatata bana oyo même tumtasa loyali alingi soko lingioza la tata malamu pimela bana bilamba sika na bana vrai pimela bana ndako lokumu balala katane toko bazanga ta tefi batala ka ba voisin mais fufu na bango bombardaka bango lokwa bombi bana wana to tini bango difa ba kende 11 fois na bonus tata malamu yeyo na biso vrai pimela mutu nyonso menzala te et belle to ça nango difficulté mama mukile tamboli partout dans le monde makamezo sali mais minene mais en Afrique to tika na retard moko to kanta ko Afrique ça na libabe Afrique ya libabe te to kwende na ba faux poule soko moni mai pa na bino zo bima te bo finga na origine des autres bolande la cho bien bo mona kota likolo mutu moko to bola cho pa pamba andimika mai beba mais bino bozwa te na ba no makama mike so comprendre faut ça la attention yango moni na bisayo tout wana lobi nanga oui na ba mlo so ba salaka muso zo la sebatu ndengi bolingo ezalaka na TV na kamwa na jugé était eza kopa zo ça peut ba vie pe bazo tala pona ebité mais on est qui prostitution on se exposer nzoto na yo pona ko sala bo obi ke na kamwa tala muto ata linga mwasi te coûte aveugle o ya kola monate so bazana mobile na to na mwasi basaka bolingo ka lokwa bato ba mona ka bandaka kala faut comprendre na loba botika ba ja ko mema makambo secret na libanda bozo si sa dignité zanga nyoso tika na valeur conseil no pesa yo et ça quoi tata moko na monaka azaka na mbwa méchanté azanga pe mbongo mais ba le se continue na lopango ne bana na ba beta ba le continue na lopango batuna ka tata bino aza babanga ka nini lopango ezanga mbwa kilo tata zanga mbongo pesi nda kuva valeur mais na mona mutazana ba jipi tout so yana ka alo ba bola bazo bude mutambo aventurier wana bola ndeko tu escroc pourquoi azane na bomengo mais bana basi yo sa quartier bakoma basi na ye mais so tena loboka ça na alliance parce que pourquoi na quartier basi c'est valeur mais ça na bomengo c'est ba mona bomengo na pas pour le coup na asilisa keba tika na dignité conseil na pesi yo zanga nyo le coup mezala mutu pamba zala na vite est-ce que liboma lokola silangala so ka kufe be mene ba tshaka ngona place ba mbwa pa zanga tina na mokili ezaka kota ba ya batu boma liboma ressemble lokwa mutu solo ko boma yi mutu no normal makam na zoloba makam so boma biso conjoncture pe mingi ba kufi no ba mboka ba paya na ba voyage oui bango ne ba kufi mais so tali po juger bango uta musika to kemba makam so kana Congo le ki corona na kilo na ko sote mboka ni sa mutiko boti bana 5 pona nini est-ce que yemta 5 bana ngo ya za pia kenza mapese bana 5 a charger te ya yo na ini oko bota bana 5 tozo tal conjecture la pays te yemta 5 bana ngo boye ba koteya bo jije batu na loyenge sa boyeba omoni fi wana nduma yependa moi siki toko boye chel famille
mama miso mona bana kati ndako bazana kati ndako bima kazo pesa bino mbote makamba zo mwana kati milinga aya kuna famille au mona tia so fimbana pana mo baliaka bien tala ndako étage nzoka nde ko papa kione ya misala so bando torsionner ndako lokwa couloir l'église so bando komba ti 17h so bando suka basani kobela baninga na lopango batikele misala nyo lokola kufela ba parents lokola ya mwasi soki ya ndeko soki libala soki papa bango balaka mwasi na ya kufa ba nazo bana ebongo soki mutazo nyokola kende ke église boko yeba ndenge nini to mona bana na ba mona boy mutanyokola ki asambela na quartier bako pese foti te so c'est que papa ko kona ke prier na ko chabina na mabonde eli mais mwana ndeko zo nyokola na ndako mwana zo tala mama me makabili me nazo kemba ndenge nini basa talebe na bana ba vérité soki mwana na kimi akomi libanda zolana ba mesa wenza kosi ni mwana azaki na misala molili nzone mama nyokola yi akondima kabela ba voisin bala bala soso me mwana na nyokwama tala tambo na mukilo mwana makam na loba ebele ba yebi ba bata mana si église ngomoni nga ato yembi makasi na église ato bimsi verset na okimelo kwa muta maladi ya corona oyo nga moko kolonga na zo mi pesa nga na confesse mutu na église itenga nga to sali prière munene na otaka téléphone nga zo prier ba nga changa maboko te okoyeba tambo na ba bino ba vérité bo chemu kilikaka ba to ba bimba victime dikola ko sanga pui est-ce que ko kufe les anga est-ce que soko sana mama moko kufa pesa pa mama mususu komi ngam soko sana ndeko mo be papa no bana mbongo te batindo pa ndeko mususu zangam soko ko ki mutu te bo charger bo zongisa tala ebele bana ba nyon ebele ba omoni ba to belé petit muso moni 14 ans 16 ans azoka ba pota lokwa soda kenda guerre makamba yoka na matoi alemba vie yo so mona muta sambelité mazo senga faire du monde tellement pas c'est le cas que mukila ngosu esuka sono kenda li felo na kende baza talebe na Congo na ba no frère akuta na faux poule mutu moko ndimaka te azonyokola ye mais na miso batakosa koseka lokola lingi bango nyonso mais nakati ande akusala ata mwana na sali kamka mwana na yako longola papa yo na longola ka yo lingaka misala boy tala mukilo nzamba ko jije bino ona ebisa oba vérité tala ngana lenga keba na peso conseil tambola na moyibi ozana confiance ki otambola na musala nzambe ou bien frère ou bien ndeko mwasi asambelaka masala makamusu sa bomba na sima yoko bunda na confiance ndio ndebi yomane kangisi bino nyoso pomena tamba na moyibi somwe batu batondi na arabi se alinga yiba weza kopi na biso na osaka garde soke yindi na wangani soke simi to coopérer kenata mutana bien toke alléluia amen bulu bakanyi nini o yete njoka ye keba so comprendre nga sala attention moninga frame cha vi na ba rétroviseur ko sa biyoka yokate mukile indi difficulté komi permis na bana makamwa mikie batu bakomi na lokoso ya mbongo koleka na mbongo ngam na bisayo batu basili maîtrise et puis mingi bato ka bazana privilège ko zonde bazo koma mabe makasi ko leka bazangi remarquer babola bazanga me bazaka na boboto soka zui tala mutambonga kabela nani soka bimisi faisons sa bénéfice vraiment mutambonga mususu ko sele musala biloko azotinda mike pona ndako na zo mona pena ba $1000 $4000 mais yum to sele musala pa peso ka ta $500 ou bien $200 nana mbongo te azano 80 ole kasu jeudi musu mona biloko atindi apa pambe comme ata ba $3000 so pona ko futa okendo lesa batu ole salele musala zela na mama to mona ngona mukilitala mutaso mindako ya $500,000 sanyon ndako ebujaka te masisela ngombo mbongo bato bazosala bazotonga ekomi kana mwa mikolo mbongo ezate ozana no oyo misusu boya na tanda po mona pasi ya motema mabe meketela mutango budget tonda bato bazozwa nde baosa motema mabe yango nazebisa yo kobonga po kutana nzela bato malomba ko ide yo kokutana bato batanga mingi te okusala erreur kutande na muto aza motema malamu okozala l'aise so yo kinga bato batanga mingi nabi bango nyonso te la plupart ba faux balingi ba gros mots ba anglais kokoma kana anglais my god oh tu vois c'est le monde makambo mama na zo vérité na biso bataloko so to ndombo pa bande ko pona fufu to mona makambo et bitambo tamba na sambwa na lungwa na moi depuis 10 heures moi penda c'est moi lokola ngola mutu lokola lukika et puis makolo so na moni sanze te mo ata na ibite na temi na pemi na lokwa muta pemi mita na pauli mutu lokwa muta bungi na pemi na kwa nguna simi na nzeto kwa masa nanga
na continue nzela na koma kapa bandeko na kati ba yambanga na esengo ke ndeko ye bo pesa na nusi secret kokota kana kokota ta ba moninga ah mwana mama no mwana no kota zela kyote landa bango bakelo somba ba sete talela nga bango ba zonga sanga na moyo kwa muyibi banga ah na ibi atari kamuteka ah na bima nga mona nzela bakufa ta kokufa to don na komutu na kutu batu na ibite est-ce likamo batindi biso kopezela katata tika ta desa susi amaya ta station ko yeba bitambola tambola mama na mona milinga kwa na bunga yo ngam na samutema ozwi nazo michola ngam ko na kachanga ozwi bitambola tambola ozwi nazo mibolola okoyeba yo okoy tala namona makamunga omoninga namona nzoto yo amona mimona mbwa ngana nzoto sito inana na butu pe na zoro taka zoro sanga toka bwana ngana mona ekoki yo za su yanga ite po lingi biso to kanga bozala yo so charger mai na place fufu tongo tipo kwa mai na mai michope bandole l'érosion tokobela ngabi wako kokata bima na nzela masuba otika ngato vive na kufa na tala yo saka na monde o compagnie nga chez moi papa o ba périmètre monde leki makana na yebisi yo na lekana ba kwata oza challenge à vie base retourner mais Dieu est bon. Ok, Dieu est bon. Souffrance à Congo, Dieu est bon. Yebisi yo nzamba za bien. Yo moninga na lela te. Mutroko na Congo na ko kima te. Maman na technicien nga. Tous les catégories challenge na yebi. Era ko seka na sekaka. Era pia kana kangaka. Nga soke yindi. E yindi rapé yindi. Mo senti que na ko yindi ana na zaka na favori. Eso mona 5 ça fait comme le quoi 5000 francs. 500 francs. Bon ko somba 3 bonbons mais na comme ça ngo lix pe kenga jeune mobimba sans manka. Pe na masolo tu nazo pile pona tondi makasi. Yebi shema foyeba. Bomba lokumu na yo moko. Nga ata na zolia ata na melima ya lobo. Soko kutinga brisque na fenteka na zokande anji. Ukuti na kosa wana fixité na baksa sundam. Pomo na lokumu nga eza. Ukutinga fragant. Na sani. Nga soke monanité et mona na raté soke monane monani. Eloko na yina na mi pesa nga moko faute na place na zotala nana. Et ça va biscade à vie. Un jour pe simba ba tutu ba bonga ba lekana nzela malamu te. Misu pe ba kemba ko leka yo nanga. Eloko bo makayo nde olingi bilenga lenga. So na talika na komi nango otu na leka na kufate nzamba linginga. Toke tokokoma pe tokokoma. Tokokoma. Nga ndeko apimelanga atana na nzala makasi na kompemena ndaku na doublaka. Na boya pesa nga ko chola. Po de ça ina nga. Faut maintenant la camarade yanga autre sonne ma pesinga talipa na zui kena kene pas de quoi ça cholanga na ke supo na nzala te na ngardinité sambate mama batel lokum OK tambuse lo moko ba ko chola mena pour que misata 100 francs OK dana kamwa muta sa piake mazi mo 5000 francs faut mo na nda olia lo kwa mundeli yebi shema lo bito sa pe na musama longa te ba pointa yo zoba gafuka na sa make mama ko sala make mi bale iya yelanga maya opiro ya mulangi na koka kama basachete sa ba miami metanga ko koya keno tali na pompe agumba miloko mta otongola bu na maya pompe amelina mutu te mazoko sa rapport mango pesa ka bien yo meina nani sakana vie o sakana kizunguzungwa oh mbokta Somo pasteur. En tout cas, merci beaucoup pasteur. Tozaki nayo kitoko lobi kitoko, merci beaucoup. Le lobi battait la dignité. Alors roboti karababa malgré mboka eza ça vraiment na mbutu mais battait la dignité nayo. Roki komiti kate le roi net en tout cas batutu bayoki yo balandi yo mama Clarisse Biata na Ottawa na Canada landi yo les amis d'Olivier na Canada landi yo message ni européen ça y a mot de clé na kata ba congolais pour batu ebele baza bazolanda. Bon moni message clé. Yo morokolo yo bundela yo po fena na yo. Moninga kolonga izanga. Comment na robambela mutu musu faute na place na déficit atanda malokolo na ngate. Ete so compagne. Vie na yo ezana maboko na yo. Buzo bato boite passe examen gérer. Ndima ochola mana miso abatu pona likambo eza seré nzamba ko pesa raison. Ke omitika na likambo bato betelo maboko mais c'est pelti nzamba ete na suke kwesio na faute. So so comprendre nga. Ndena biso clé à vie. Et puis mutu pamba za la raté. Tous les mutu na mukili pesa respect. Soko moni mutu wana zo chola na likambo ke beteli baku. Ata yo zu privilège ya kozwa, kozala champion ko chola ete. Na opesa conseil batu nyonso bayana mukili malamu. Makamba kuta na ngonde tenga misa ba bango. Comment est-ce que c'est sapat tu peux tengama or sapat autant na magasin sika parce que nga sapat or nga sapat na za na magasin sika ce qui na tengami na la nande lokolo et la tanga na zo forme na ye
surtout mutu soka lingaka makolo mingi ça va te kotenga maloko muscarpin ke bana vie sozo tchola batu to kutina mukilo seki nzambe nda sala bango pour le roi ba kufite ba bikela munaye yo privilège ozu ko kanza te ko pile bango po nzamba lingo makasi ko leka ba bango place na salaka mutu tous à l'aise et simba te toke na ye na forme ya fourmi na zama na komona te na lika na seme parmi banyama ba kontranga amen et tout ça se comprend pour na pena mwasi na bana ba vivaka iloko so boma yo complexe ya miso mabe na yo banga biloko baninga na moto pona solo njoka batu batkela ko lia baki musuni maka bibanga banga vraiment nzamba pambola na sepeli trop chaîne na biso Adoros Congo Télévision Adoros Congo Télévision Adoros Congo Télévision pas tanti na biso Détin Tété base cameraman na biso pe Jonathan Chipamba base na staff tout na moni to la pete to zalakawa oki to la pete ndenge zalaka to la pete base awe zande linga nzamba avant mutu na kwena na ye na PSPK bambote sona ko pesa numéro na ngana no 084 75 18 112 na pesi mbote na chérie na nga gros bisous Blandine place aux chérie je t'aime yo yebi je t'aime ezaka majuscule umela na pesi mbote na William Anona papa na 14 gosses na pesi mbote sur na Régie du cerveau sans oublier Marco Boos na pesi mbote na Ekambu Mpundu na pesi mbote na Mimia iko en Afrique du Sud sans oublier Mikolo staff ezana pa ya Sarah Amani so kotka na page ya Facebook beta Sarah Amani mobimba okomona penda ba biloko basi nyonso azalaka nango tala ana ba periki moko zo sala mikolo na biso ya PTT et puis ça kona maboko tala comme na Canada tinda ko même na ba DHL to ko ya so ngoko na WhatsApp tala eh bien numéro na yango 40 36 06 37 65 de so betika wana mobimba vraiment quand Justine Oumela le consul honoraire de l'Ukraine au Congo Faustin Ngobeya base na pesi mbote na maman Lilila sana bumbu sans oublier petit nanga Virgin vraiment o nyoso botika lipe na pesi susu la principauté eza na inja na victoire mama eza de babani place moko so za mopayoye au sentir que ko za na poto na prix moko pe ya C vraiment Congo biki rouge Oumela na pesi mbote na ye moko maman Sophie Bintou, Colo Principauté, base, pendant le succès, na l'ingabino mingi, vraiment, tous les bateaux bazali à Yoyebi, tous les pètes. Et puis, à chaque fois, on a ce succès là. Nga, rôle n'engagé à 0. 0, bah, contact a été mazaka chiffre. Au sommet, bah, contact 0. Balinga a été à temps, à baninga. Un, ouais, la gana, bah, les 3 tines, bah, 9, balingi, les premiers 0, bien, le quoi, zo. Attends, bah, le quoi, mopa, ya. Mais tant que nous avons un bon bango babenga 0 bat azala nsima pour faire bango chiffre kilo nabima 0 nzamba pambola bino nyos. Merci beaucoup pasteur. Ya ko le besate so bolandi na kanti mise ko telema boko zapete nzamba pambola na lela bino tout fort vraiment to la pete base. Merci. Yambalo yo yaka na Bible. Fabregas Kyrios, Gujarati, Messieurs des Trous, Adoros Congo TV, abonnez-vous massivement, parole du maître. Adoros Congo TV ne tombera jamais, c'est pour des informations exceptionnelles. Parole de Kyrios, Gujarati, des Trous. Bon, mon attention. Simba, attention. Attention. Mon Dieu, non, comme ça, tu n'as pas voulu me saler. Adoros Congo TV, votre chaîne. Adoros Congo TV, la chaîne des informations. Bah s'abonner, quand on sait jamais. Adoros, non, adorons l'éternel. Adoros Congo TV, on sait jamais. Bah s'abonner, ma copine, bah tonton, il y a ceux qui s'abonnent, notamment moi, ça va tout s'abonner à Adoros Congo Télévision. Pourquoi s'abonner? Moi, ça le va maintenant, José Nabuta Baba. Babi abonnez parce que bon, tout le monde a nada. Oyaki on que mon nada te na Adoros Congo nazalaki baloba kaka nada ba fanatique nyoso ya vie de loin oyo nyoso balingaka vie de loin biso nyoso tolanda Adoros Congo TV nde makambo ba gag ba film nyoso bokuluka yako sexa to mona yango na kati ya Adoros Congo Télévision. Adoros Congo Télévision, c'est très amusant, mon père Pasika.
ayona Adoros Congo TV babito s'abonner massivement. Adoros Congo TV na yembela, Adoros Congo TV na yembela yo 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 yo. TV na yembela yo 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 yo. Adoros Congo TV na yembela yo. Kenga malo fe kaungo ya, kenga malo fe kaungali anja natambola sankale son embezi de tabeli bodo. Vedi voto s'abonner massivement awa okojonga lienda lisovote bosonja bolingola misamba pana lwende nyamaza masira ka somo te mota masokpa na likinja awa ba émission ya solo bagaga ya solo ba tetre so filme ya solo awa kaka. Abonnez-vous sur Adoros TV. Juste vous stimuler aussi à Boubouté chaîne Old Adoros Congo TV. Adoros Congo TV, votre chaîne. Adoros Congo TV, la chaîne des informations.